ya bien oh. Sujet tribunal plutôt oyelaka bino baanalyse tout autour ya baartiste musicien na biso, dans le but ya kosunga bango bakende toujours liboso, dans le but ya kosunga culture, contrairement ndenge bato mosusu bakanisaka ke biso toyaka a mpona kodiminuer bamusicien. Or eloko nyonso oyo ezangi critique ekendaka mosika te. Donc faut toujours critique ezala, mais critique moko objective mpona kosunga baartiste et musicien, pourquoi pas baacteur na biso bakende mosala. Totouchaka badomaine nyonso oyo esengeli na biso toprotéger yango, pour que surtout culture ezali koteka bongo image ya mboka na biso. Yango wana na ntina émission, tozalaka toujours na habitude ya koyamba bachroniqueur, journaliste na kati ya émission oyo, ndenge bango moko babengaka biso bachronifuati. Donc thème ezosepelisa biso mingi. Lelo toye awa parce que toza na masolo ya kosolola, toza na analyse ya kosala par rapport ya oyo etali musique na biso. E na émission na biso ya lelo, toyambi bongo deux journalistes na nkombo ya Jazz Kavulo, azali bongo na Info Mondial. Jazz, bonjour. Bonjour Vincent et merci na nyonso balanda biso et na sûr que référence na biso mosala kitoko tout au long de cette émission. Voilà. Jazz Kavulo, d'abord na bandi no na yo avant na kende na présenter invité na ngaza koto yo. Jazz Kavulo, lumbe lumbe na Wenge Musique à Maison, mais babi Jazz, donc bazo luka yo Jazz, donc basoda bazo landa, tout ça. Mais qu'est-ce qui se passe encore avec Maison Mère? Bon, en soi, eloko moko vraiment ouvertement eza nango te, parce que déjà ya Noël ye moko mpenza boye atala motu neti as'intéresse na papier lokola nga, nayebi te, je sais pas si ana temps wana eyaka ndenge ezalaka. Tout autour bato baza kointoxiquer bato, tout et tout. Oui, voilà. Et bato na bandi, bato baolanda biso, batalaka nga. Nga nano un namilobelaka nano te de un, encore moins bajoueuse bafinga bato baebele na bandi boyebi bango oyo asalaka émission, azofinga. Mais nga en tout cas jamais, et encore moins na bayaya. Tosalaka mo baconstant ndenge ezalaka kaka. Et puis ya Noël, so totali bien, aza moto oyo ndenge nalobaki na émission nanga totosala dernièrement na tribunal toujours, et oyo abénéficia soutien ya famille na ye. Donc akozala jamais oyo aza sans appui ya madame Sylvie, ya Sylvie oyo aza yaya bato nyonso, oyo aza mama pasteur. Donc na bandisa lobango na baémission ebele. Donc Wera sans soutien ya mère CDJ et puis ena exaucé. Donc bref, vie ya famille na ye eza vie oyo peut-être yo à la longue oenviaka oma, parce que bafamille moko eza tellement uni. Na bandi émission moko tosalaki na baki, donc palme ya vie de foyer solide, c'est Werrason. Omona jamais et mama Sylvie na ba bilo mwa pam pam, en tout cas jamais. Nga la dernière fois namona ye ezali na fête ya mariage ya Papa Wemba. Donc c'est très rare omona ye na biloko moko ye mingi. Fomona mama baeglise na ye to tamoso osunga basi ya bamusicien oyo bakufela mibali, nde tomonaki tamoso na mwasi ya Pepe Kale banini. Donc voilà quoi. Donc eza kaka ke nde tozalaka, tovandi boye, nga nde navandi boye. Mo tamoso omoni motu moko boye, oyebi place avandaka te, omela jamais masanga ne place moko, okenda jamais na fete mpe aya jamais ya yo, oyebi te abimaka na nani, mais avandi azofinga o na émission. Nga eyelaka nga mano kenkanga nakovanda nakomozongisa oma, parce yango te ya mission na nga. Nakomi déjà motu mo na public, moto akomeka nde moke kosala oyo alingi mpo na nga. Déjà nga bakofinga baboye na boye, ngai etouchaka nga te. Okofinga nga nde nyonso kosala, en tout cas ngai esala ngai eloko te. Et puis dans ma putain de vie, nafunda na motu na nani na l'état te. Omona nafunda na motu te, nalinga bato trop, mais nakomeka mwa moke koloba mpona koloba ke bato bati koconfondre mamoto osalaka. Nga so nga nazoprésente tribunal, nasinspira na nga kaka na Fashion Police. Na Fashion Police, John Rives oyo azosala émission yango kala na bandi mare wana, na bandi bato bayebi ndenge azosala émission ye. Soki mingi kota mode, acritiquaka baartiste motelema kota mode, mais biso sikoyo tomélangeaka mpe de tout, musique, caractère na bango vis-à-vis ya bato boye na boye. Nameka mpe moke kotya mwa pima mpo émission mpe ezala kitoko. Soki mosala émission comme une vieille mpo na plateau, ezala mpe bien te. Naloba yango mpe mingi na baémission na ngai, na s'inspira mingi na Jim Fallon na émission na ye. Eh, Tonight Show nabandi otala yango mpe na nani na Canal Plus. Donc voilà, donc naza nga na kisamba na Noël ebanda ndeni. Mais au moins, vous pouvez nous rassurer parce que il y a des gens qui disent que non, au Touchaki même personnalité à Maman Nabiso, c'est déjà une émission Mobosa qui vous avez parlé tout autour de mariage, tout ça, et c'est vrai? Non, ça c'est ils ont dit. Et puis, ce qui est plus étrange, dans mon sens, je suis journaliste, hein, ce qu'on a comme au la sikoyo. Nga na comportement te bato ebele baza nango. Ozomona parce que bato babimisa masolo wana ya bato oyo ta mosusu ozala na bango. Mais or mpo oyebisa nga moko directement, ozoyebisa nga te, oyebisa bato mosusu, en aucun cas nakosala yango. Yo moko oyebi, très récemment yo mpe ota kokutana libanda banque na Ecobank, Fabregas devant tout le monde, okopesa mbote gentiment, asinobaki yo devant tout le monde, ahumiliaki yo, ozalaki très déçu, obengaki nga. Mais na bato mosusu angaki emayeso, ah ndeni basi bato beta Vincent suka na kaka kuna kekekekekeke, amoseka ndenge bajournaliste bazalaka. Omona bajournaliste, majorité bajournaliste baza bongo. Donc soki neti obebani na motu moko esali bien, oyo nga na bongo te. Omona yango na kozongela mpe susu, parce que omoni bato mosusu bapesi bango bapromesse, bamema ba États-Unis, baboye na boye. Oyo nga soki nakita mosusu voyage neti nga na minute oyo na possibilité ya voyager na Héritier na Angola, nanga chaud te. Omona na malandisa te, nalandi, je cours par derrière les gens to derrière visibilité ya musicien moko boye, parce que vision na nga, nga nalinga mosala oki journaliste déjà na esprit na nga nde namonaka yango mpe nabaki bien, nazotika yango mpona mosusu mpona ozongela yango après. Nazonga ata mosusu ata na 65 mpona sala sikoyo émission politique. Nga na initié émission politique toujours na La Voix du Peuple, ata na Info Mondiale eyindaka. Dotala koma sikoyo papa moko ya 65 ans navandi, je reçois mes amis. À l'époque, moi j'étais monsieur beaucoup badéputé, nomoyemba nanga babino na baplateau. Omona bajournaliste même ya Kini, même ya Poto, baleshki nde nabengaka bino bochange. Ya Noël a moto wana possibilité, Fabrigas qui est oyo aza leki na nga na âge, aza na possibilité. Nakondima jamais, parce que na minute oyo, na minute oyo tokoloba neti na terme moko propre, tokoloba yo oza faible devant Fabrigas. Vi mbongo na ye, akosala mwa moke nyonso oyo akosala, akotinda bato babeta yo, akosala, akoorganize complot nyonso mpona yo Vincent. Donc nakotolere te ke na appuyer Fabro na eloko moko contre yo, parce que yo oza faible devant ye. Mais il y a des gens, il se plaît ya kokenda mosusu kotia susu batonga epai ya Noël ke sala ye boye, sala ye boye. Omona, donc ça ce sont les journalistes. Nga en tout cas nazoloba bango susu, moto ya liboso abokanga sele yo, moto ya liboso abokenga Tatiana Cruz na suiviste mabanga te. Omona, donc zela mpo tokata na mokuse, parce que loko nde totuna ye ngango. Omona, voilà quoi, pour dire que bato baolanda nga, na bandi bayebi kofinga eya genre na nga te. Voilà quoi. Mais nasala émission na nga mwa sauce po émission ezala kitoko. Émission faut tala yango, émission ezala te lokwa mwa koko moko boye. Et puis émission ezala kitoko te soki tobandaki: ah maestro Fabro, obiki yo nde mikolo mise bo, ah en tout cas, mais nzembo osalaki yango bien, nzembo wana, ah obiki nzembo oyebi yango bien, ah oyebi ta mosusu Capuchon Leboka oyebi concert wana elekaki bien, ah déplique, ah asalaki bona boye. Émission eza mpe kitoko te. Émission faut ekende mwa moke ke oh mais ndenge nini boye. Neti yo par exemple, ah betela lisolo bozali na Didi Stone, esanga plaisir fort. Émission ezalaka bon parce que mikolo star eya nde Moïse Mbiye na bana basi Didi Stone. Omona mposo otali bafoto na ye, mais non, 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 eza grave. Yo so omona ye en live, des questions comme ça, voilà quoi, tokomi émission. Voilà, Jazz Kavulo. Donc, pour la même cas à Fabregas, nous le Donc, moi, j'étais humilié devant tout le monde, mais dans mon cœur, je n'ai aucun problème avec lui. Donc, naza pe na kanda na été, je l'ai compris humainement, moto aroke na ba aroke na dépassé ba état. Donc, je l'ai compris. Donc, moi, je le dis encore, na même na WhatsApp, que je n'ai aucun problème avec lui, peu importe ma considération dans mon. Moi, je pas dans le côté tous à la ba mime, tolukaka kaka nde tozala na image ya malamu ke omoni ndeko na yo, mbote mbote surtout. Donc voilà, donc je n'ai aucun problème avec Fabrigas, peu importe oyo asalaki, donc je n'ai aucun problème. Mais nazongi na chers amis téléspectateurs, donc tozwaki ta moke na Jazz, et c'est une plaisir pour moi ya lelo kotendre micro. Cynthia Kapache, bonjour. Bonjour, Boni. Ouais, ça va. Donc, esengo na biso ya koyamba yo na kati ya émission, mais sinon boni yo, boni lisanga bana Congo na Congo Web? Ah, kitoko, hein? Lisanga bana Congo. On dirait ba jaloux ba ke depuis na ya wana ebambani, mais on dirait ba doyen le roi bino ba kete elamuki po ezalaki nde eloko te. Le roi eh, moto azalaka moto akoma wana nde ekoma eloko mpo bato nyonso batya yango ka. Et puis Congo Web Télévision déjà ye moko Chabani Record parce que biso toyeba toye mwa moke na merci mpona encouragement mpo olobaki déjà ke okotela nga quelque part ke biso toye te mpona koluka base te, tozwi base na biso, toye nango wana mpona kobongisa. Esali vraiment bien. Chabani Record sikoyo lokola ye moko nde asala, asimba chaîne na ye, donc ata oya na succès, oya na succès te, ye aoconduire yo parce que ye business nini yango wana. Tozala tozala te, eza nango kaka ndenge moko aza na ye bien, mais bakota bangola kuna. Voilà, donc là faut signaler que peut-être bato be bayebaka te ke basensaka page baza na ba, donc bakombo soki otanga bajournaliste ya basi na mboka na biso awa, Senti aza na kati parce que avandisa chronique na ye na ndenge agete na Congo, elle est suivie. Donc biso ezosala biso bien ndenge esangisi Kinshasa, batv ya Kin na internet, ezosala bien. Mais lelo toyawa nazwi bamessage ebele. Vincent Chiluise, me ndenge nini eloko oyo ya Fally Ipupa ebimi, ozobeta yango kara boye? Qu'est-ce qui se passe? Nayebisaki mpe frère moko na WhatsApp que non, tokolobela yango. Biso tolinga kozwa temps, toobserve, totala ndenge nini jeu ezokende. Tokolobela yango te après 2 3 jours te. Mais là, nous commençons d'abord parce que lelo unité de mesure ekomi grâce ya vente digitale. Vente digitale, c'est-à-dire vente tozoleka na niveau internet, toza na ba iTunes, toza na babiloko eza ebele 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 na kati wana, ba YouTube, makambo ebele. Lelo ezopermettre toyebaka nani aosala nani, nani aokende ndenge nini. Et lelo nous félicitons l'artiste musicien Fally Ipupa parce que tozomona retour ndenge eza na niveau ya niveau internet. On voit, je vis même une femme enceinte azobina eloko oyo, je vis beaucoup de publications na kati ya internet. Et puis na niveau ya YouTube, tomoni déjà azokende déjà na 2 millions de vues, n'est-ce pas, il y a moins de 2 jours. Donc nous félicitons l'artiste par rapport à malgré ezokota ba polémique ekotisi même likambo kosomba ba vie, on a tokomeka mpe kolobela yango lelo. Nous voulons un peu parler de cette chanson, nous voulons un peu parler de l'artiste par rapport ya ndenge makambo ezokendele. Nazongi pa ya Cynthia Kapache. Déjà Cynthia, les premières impressions par rapport à eloko oyo, la chanson, clip, personnellement ojuge yango ndenge nini? Et puis mpona yo, évolution carrière ya Fally Ipupa, ozomona ndeni jusque là? Évolution ya Fally Ipupa wana, loba naza ndoki mwa mabeka eza mpo akomotika biso trop, akomotika biso trop, mais ça va. Lokola komozonga mpe mwa moke, ça va. Eloko oyo kutu ge mpo nga mpena, donc système ya balola loketo nalinga yango déjà. Donc eloko oyo déjà nabandaki otala ye parce que nga na ye naza na ye na Instagram. Ntango déjà banda osala, ayembi ka extrait, atia yango na ndoloba alingi asala na eloko nini la mosusu, asepeli nango kaka. Mais on dirait na studio nde ekomi mpe lisusu, studio ekomi lisusu, asali deya studio ya ye moko. Nde aloba ete nameka nde mosusu bapareil na ngai mpa poto, nameka nde oyebi kaka bango baa makambo ebele ebele. Eloko vraiment ça va, mais ngai naza bapréoccupation na ngai ndeti nga eloko oyo ifa ezala kaka bato ya folklore kaka, atiki nanu orchestre na ye parce que toza bato tozwaka mpe temps parce que baza bato na biso. Biso mpe faut toapporta un plus. Mpo na ngai, bato mpe mosusu bayesai nga ke airbag nde osolola le mosusu na artiste. Biso tolinga ye mpenza ezala mpena ke ye moko mpenza, ata mimongo bato baso mimongo atika wana bazalaka sans pudeur, sans tabou. Oyeba mama wana azalaka pene eloko azobwaka likolo kuna ye kutu il fallait bakolo mbonda azwi mpena bango ou bien vie lambière lambio lambio azwi mpena bato na ye wana oyo ya folklore, baye wana baniati eloko oyo totiki nao mpenza o bacité du fleuve, totiki yango nao, totiango na mopanzi, tokoti mpena zamba to baloba mpenza eloko, toke mpenza na libongo na masuwa mpenza oyo ya mike mike batandami, oyo bamama batandani battle contre Fally. Mpo na miniti oyo ye kanda buki loketo koleka bato oyo nyonso wana bazalaki wana, namonaki wana te. Fally aleki bango deya na kobuka. Sikoyo Fally azwa mpena bato mimi mongo, atika bato oyo vie na biso nani susu ezali mimi mongo na bon, azwi mimi mongo na mabele lisi mpo bango baza culture, baza place, bato ya place moko. Atie mimi mongo ya mabele lisi, asali bango lokola mwa concours moko boye. Eloko oyo wana longoli mwa bamabanga mwa nini, atie nano bato ya groupe mopanzi parce que eza mwa nzembo moko eza tremplin ya 14 album ne ezoya. Donc alongoli nano bango, atie mpenza wana 13 ou 14 boye, na maîtrise bien te. Atie mpenza bato bongo mpenza, alongoli nanu o leke leke, alongoli yango eloko oyo wana Fally contre bato wana engesa kitoko. Voilà. Togarde oyo nanu, naza na basu question par rapport à babiloko obimisi na ye epai ya Jazz Kavulo. Jazz Kavulo, le premières impressions par rapport ya eloko oyo 10 jours, plutôt lelo toza le 20, hein? Donc toza evetemaki le 7, donc 13 jours déjà sur le marché. Donc 2 semaines. Vraiment, en soi, j'ai beaucoup aimé parce que so otali asali na tokobenga yango remake ya oyo ezalaka déjà. Donc azwi nzembo, azongeli, mais atikali presque fidèle na ndenge ebeta na original et abakisi kaka mwa baanglais wana tie wana. Et moi, nani, personnellement, j'ai beaucoup aimé. Je m'en avais na place moko boye kani tovandaka mamo, nayoki yango, nakanisi peut-être ekataki place fallait ekata te, nakasi bakati yango, nzoka esuki eka ndenge wana. Mais surprise mpenza mpe makasi makasi mpe na kati wana eza te. Mais sikoyo surprise ebima sikoyo wapi? Na ndenge ke nakoba neti alamusi bango susu, omona. Donc bato ebele oyo bayebaki sikoyo mpasi aoleka baémission, il faut aloba beke nzembo asali eza remake. Voilà, donc azongeli eloko moko oyo si ebeta, ekopermettre bato bayebaki version originale te bakende koluka yango, omona. Donc il faut mpe asala bongo na banzi, ezala bien. Mais natalaki mpe sur clip so esekisenga makasi parce que namonaki bato ebele bazali na mposa mpe basala mwa visibilité ndenge ezalaka kaka. J'ai vu faire comme la merveille nata clip yango et Poisson Mobutu et Cyprien Anzolo, DJ Viris, plein de gens oyo apparemment nzembo oyo ezobeta oyo eloko oyo bango apparemment neti babina nzembo mosusu, babina neti rap moko boye. Donc esekisenga, mpe nakomprenaki vraiment apparition na bango te. Et puis soki totala elateli ya parce que yamba mibale, fallait asala clip aya na biloko wana bongo ya bazebola. Mbala liboso asala yango na collant moko ya molai oyo ezalaka multicolore wana. Siko cette fois-ci, il a été beaucoup critiqué mpona collant wana. Mbala mibale sikoyo oyo tomoni asala yango na coupe moko ya nani ya noir boye. Or kitoko mingi mpe te na baelateli wana komona coupe. So moto azosala bongo coupe moko emonana peut-être faut ezala kaka batia yango ebele, c'est pas ata mpe coupe ya moke, mais emonana te. Donc so asali mwa likolo, faut mpenza mpe likolo nde tomonaka ndenge bamebele basala yango na version originale. Place mpe susu esekisanga mwa fort de, on dirait Fally na ba remarque oyo azwaki na collant, alingaki sikoyo alakisa otike atie tour oyo coupe. Donc eke neti mwa na ndenge wana. Et puis moi, bruit ya couloir, il se murmure ke ya Didi Kelokelo oyo aza président ya Sansir, oyo aza président bakonzi ya Sansir na biso awa wana Kisasa, azalaka mpe frère d'une certaine façon ya Fally, si je me trompe pas. Ya Didi quand même sepelisa biso, suspendre clip etika na batrace TV, ben oui. Moi personnellement, esali na ngai eloko te. Mais quand on voit et basuspendaka balacoste et j'en passe, bafabrigas, bato ebele ebele na bato mosusu maloba balobaka na banani na bango. Sikoyo tozonga sikoyo na nani, na Fally. Ntango azoloba eloko oyo, il faisait allusion à quoi? C'est oyo eloko oyo esombaka nani, eloko oyo esombaka boye na boye, il faisait allusion à quoi? Baoloba baosukisa na suka musique. Mais une femme très belle na clip yango apandi makolo, latelema mwa pembe, robe moko somi ndenge nini. Alors je sais pas. Donc bref, en soi, clip yango eza mpenza esaleli nango ya biso bacongolais, oui, mais na ndenge ya clip eza inspiré na style ya baaméricain. Donc moi mwasi yango ozonga alakisaki il faut kobatela mpe eloko yango. Eloko yango nini? Soki totala be, eza sexe ya mwana mwasi omona parce que azwi akiti. Donc robe yango ete soki robe, po souvent bamisa na biso ezalaki moto ajoue na clip aye na elamba ne otali ndako. Mais cette fois-ci, je ne pense pas qu'il y ait un ndako elamba mafali asombaki mpo mwasi aosalela clip wana. Eza na mwa naye te yango benga yango nini, mwa linge moko boye, mwa elamba moko susu boye oyo ntango fi yango azokita oyo azobombaka sikoyo na katikati ya makolo wana. Eza te, eza jupe na ye moko asimbi akitisi. Jupe yango eza adapté uniquement. Eza lokwa tissu oyo soki obendi ekita directement parce que eza élastique. Ndenge makolo ezomona mpanzi. Te, makolo emonana parce que to obendi ekomi lokwa culotte, ekangi na katikati ti makolo emonani. Après ka jupe yango, yango nde azokitisa boye place wana bongo. C'est super, j'ai beaucoup aimé. Mais soki ezalaki ya Didi, soki ezalaki neta mosusu misa mosusu asalaka bongo, mais nga eza peut-être grave. Et tout au long ya nani ya clip, en tout cas nayebi te so miso ndenge emonaki bien te, parce que natali clip yango mbala moko. Et natala yango mpe na bistro moko sans son. Donc, ouais, na son, ouais, na son également. Et air moko, je sais pas, son nga namonaki bien te. Mais on dirait Fally alakisa ye mpenza bonnet ye, alakisaki ye. Et voilà quoi. Donc, atia neti liboko na se ya makolo nani ya fille wana mpo olakisaki, voilà. Oyo esombaka lopango, eloko yango yango wana. Voilà, il faisait allusion na nani, na sexe ya fille, na sexe, bref, na sexe ya basi. Et puis nzembo yango mpe, na original nango mpe ezali déjà na baide wana. Nde toyebi biso nyonso, seka obomba eza te. Bato oyo bazala mwa facilité kozala mwa koloba likambo brum, mambo telema bo sexe bongo, ata na miso ya bana na ye, na miso ya boye na boye, eza presque eza insulte te. Bato mona biso kaka mabe nde tolobaka boye, et eza presque bato Équateur, voilà. Et, mais or nga na mpe fan na ba musique folklore, nalinga mingi musique ya Équateur, mais pas trop bamabelelisme engundele omona ba musique na bango wana. Donc ngai yango nanu nalinga mpo ba musique mosusu ye. Donc nabandi nano quand même mpo égalité ezala. En tout cas, fille wana ebineli nakokitisa eloko wana, ozosala bongo matiji papa abwaki wana bongo. Donc azobomba nde eloko oyo esombaka balupangu boye na boye. Puis soki namonaki bien ke ape loboko oyo fallait mpo akosilisa ke eloko yango yango wana. En tout cas, ya Didi Kelokelo ve na nga sepelisa biso entre suspens de clip na Kisasa. Voilà, Jazz Kavulo opesi point de vue na yo, mais voilà, to tosalela baboule na biso te, tosalela boule ya artiste. So totali bien, même na clip wana, omonaka Fally Ipupa azolakisa nde bato balobi ndenge nini folklorique, en même temps azolakisa babateau, bandako, tout ça. C'est-à-dire, personnellement, mpo na nga, j'avais pris ça comme si Fally azolakisa, azomanifester gratitude na ye na musique, parce que biso nyonso toyebi ke Fally mwana moko ya Bandal, elo te, famille jar, mais abundi. Famille jar, c'est trop dire. Na famille moko moyenne tokoloba, parce que déjà à l'époque c'était pas facile kotunda mwana internat. Et oh, ye atanga na bainternat kuna na Bazaïre, na bakeli Sharon Stone. Déjà internat ezalaki déjà mwa motuya. Donc Fally mpe na pire, et puis na Bandal bazali na ndako ya bango, donc azali déjà mwana locataire te. Donc akola na famille moyenne. Voilà, akola na famille moyenne, c'est-à-dire mwana Bandal, mais lelo parce que ye moko nalandango même na conférence de presse te, mamba asala mamba baproblème bangola, aloba même que touti place touti, 30 000 $ eki mbongo ebele, mais lelo 30 000 $, ce peut être bimisa tosala yango. Donc ça dit, c'est quelqu'un qui a évolué, c'est quelqu'un qui a tout ce qu'il a eu aujourd'hui, c'est grâce à la musique. Donc et moi, je pense que ce Nathalie, na moi, sur observation, na moi, mis sur analyse, je comprends que Fally n'a voulu juste manifester sa gratitude na onio sur musique et ça na ye, et ils a peut-être message pas ici na ba musicien oyo bazana no na niveau na été que eloko esali nga nazala boye lelo, eloko epele nga bapale, eloko epele nga mituka, eza musique. Donc eza, c'est-à-dire as'inspirer kaka na nzembo moko boye, parce que yo mpe Jazz lelo okoloba ke mosala na oyo ya chronique esali yo mpe Jazz ozala oza lelo. Lelo Jazz okelela so ba 50 $ te, Jazz apasaki la 100 $. Nakelela te, mais 50 $ nazokelela. Voilà, te, c'est-à-dire okela su 10 $ te mpo na internet. Yo mpo koloba ke eloko oyo esalaki nakelaka 10 $ te eza nini? Kosimba micro. Hervé Bwanga mpe azofilme, akoloba mpe eloko esalaki akelaka lelo 5 $ te eza nini? Kosimba caméra. Donc mutu na mutu azoloba ngo, mais mwana mwasi ya mwasi ya mwasi ya mwana mwasi mpe akoloba peut-être ke non, eloko esalaki peut-être non naza danger na mpe bapale eza nini? Sexe nanga. Donc mutu na mutu akoloba ngo par rapport ya badomaine na ye. Fally Ipupa parle de ça par rapport ya mosala oyo asali na ye te. Sente capable oyo nalobi mabe. So kutu ye akoma oloba oyo ya Didi Kelokelo, kanga soki nini, batela soki nini, sala boye, seke bakanga na bango kaka nyonso, seke mpena baclip yango nyonso eza nango te. Kotala Jazz aza nde na raison ata moke te, parce que na ngai na ye toyebi ke eloko oyo esalaka ke makambo ezala eza pesa elengi, ocomprendre wana kuta tika, parce que ntango ngai nalobi ke babeta bamimi mongo wana, elingi eza plus que fille wana kite robe ye kuta omona kaka moto asoni, parce que elongi déjà eza te, ocomprendre, elongi déjà ya fille wana eza te. Mpo mutu mosusu, fille mosusu na ndenge ya normal, bafille mosusu tomonaka ti tomonaka bamisusu, tomona nga na baclip mosusu oyo olai mosusu Karine asala. Eza plus que la mosusu fille wana mpo aza na ye moto ayebi ke bese na ngai ezala boye, alata robe ya moke neti baconcert tomona yango ke atiki mpenza, akatani, akei akei. Mais fille wana quand même avoile, mpo wana ezala ata moto alingaka aluka ye, eza à travers le muntu kende nini petite, ça va, mpo elongi déjà eza te, mais et puis akiti akangi. Voilà. Eh. Mais de l'autre côté, mais ye kuta akangi. Mais de l'autre côté, côté mosusu, bato bameki mpe kocritiquer eloko oyo bameki ko parce que kinam ezalaki, eyaki ligne mosusu, ezalaki ligne ya ba UPR nde tolobaka bato oyo. Te, naokende naza question na nga. Soki tozwi eloko oyo so bato bacompare yango directement na original, original oyo toyebi ke eningisaki Kinshasa, lelo eza parmi bavideo ya bacongolais, eza na bavie ebele ya côté musique. Mais d'autres gens disent que Fally, ndenge ayembaki nzembo ya eloko oyo, soki ozwi yango na mabele na ya bamimi mongo, on sent que la différence de la voix, il fallait moi touche touche. Il y a par exemple, toyebi ke Fally aza moto ya makino, eza eloko moko ezalaki folklorique, mais déjà penser ke na suka nango tokobina, c'est-à-dire vraiment chaud pene kokota ekolamusa, mpo so te même nzembo ya mabele lisi itokia itoki ebandaka nano nzembo nzembo, mais après l'heure eyandukaka, donc biso tu toyandukaka. Mais les gens s'attendaient qu'après na suka tosentir siko kifalinisation ndenge asala na original. Original mpe banda folklorique, na suka yango tobina. Mais côté wana ya kozangisa biso mwa makino quelque part, mpo moi te ke Fally akende yango mpe mwa fondam na eloko oyo, parce que bato baobina na suka yango, bato baozela bayanduka, mais nzembo esili. Te, ake na wana ezalaki nini oyo ba rythmique, deux rythmique échangeaki, mais na eloko eza nango kaka rythme moko ebanda eti suka. Il fallait yango kasi na Vincent Malembe, Vincent Malembe eya nango te o frère Roger na nani oyo, frère nani oyo atindaki te, yango eza yango te ko pasteur Roger na moto azodéfendre, eza lokwa o ngai pasteur, moto oyo batindaki badéfendre gege ye kuna o pasteur Roger te. Ya biso eza tozocritiquer kaka ou bien tozopesa baidée na biso. Jazz aopesa baidée na ye, enga mpe naopesa baidée na nga par rapport na ndenge nga nalandelaka et puis na ndenge nayebeli makambo wana. Toloba te ke Fally tobina, parce que ebandela attaque déjà ya Fally selon la mosusu yo oloba, Fally aya nango deya na pression, mpo eloko oyo ebanda déjà na eloko ebanda deya kobina, mpo lela biso oyo bakolo mbonda ye biso oyo. Nga na réclame kaka soki azali na besoin nango, ifala akende na source na bokoko. Okopa je nde ezalaka abendi bango, ayibi bango mayele, anyati mpo bango bange bayebisa ye ke ye asali na yango nde mosusu na kifali. Me bato bamoni yango eza kitoko, mais Fally abakisa lisusu biloko mosusu ya bokoko oyo esengaka ezala. Ocomprendre, il fallait siko asala yango bongo et non abanda makino, mpo ebandeli nango eza déjà makino. Mpo nga nasala mpe video moko kaka te na otindele, me na omaske na video na niati pene eloko pena dokoleka kufi wana pembe pembe mpona niataki yango pena eleka na trace na tie petit na nga bureau na nga filme nga na osepesa jazz mpona otindele mpe kala te na niati, mpo ebandeli déjà pesa elengi. Parce que il fallait apesa elengi mpena bamamo bazalaka mpena aokamola ngai na okamola te, mpo ya okóma oyo bakataki babambi kuna oyo bazwi kuna te. Mama wana mpena abwaki lokolo mpenza, emateli mpena tata wana a oyeba jango ti bamama wana mpena ya matanga oyo matanga butu bango bakota ba 2 heures, basere wana mpena oyo bazalaka mpena abungisa na ye kimia, tongai tosepela. Voilà, tongai tosepela. Mais Jazz Kavulu, mpo na yo, point de vue na yo eza nini? Koloba ke Fally, Fally akende kaka na eloko nde akende, me na suka nango Fally mwa atia mwa variation, ata mwa cri moko, et surtout eloko nde mwa azobwaka mikolo oyo Fally mpo pazenga luketu, donc enge esa mpe su mwa bien moko boye, enge epesa su couleur ya makasi. Ben oui, yango nayebi soki mbala liboso nayokaki yango, nakanisi peut-être bakati nzembo yango, nandimaki te ke vraiment ekosuka bongo. Na kunga lobi omi bakati yango boye mpo ya nini, na mitunaki nzoka basukisaki nzembo place wana. Je pense que yango mpe ezosala mwa handicap moke na nzembo yango. Or il fallait mpe asukisa yango kaka mwa dimi lokola neti na tsakala moni takalila moni c'est eloko après comme moi rythme, bon, des trucs comme ça. Et moi je m'attendais à ça peut-être, mais ce que ebandi na bokoko. Oui, c'est-à-dire tolingi na posa sikoyo bato babina mpenza variation pene ya yango. Nalobi sikoyo wana soki eyaki idée ya bakolo nango ke azongi epa Mimi Mongo, mpo Fally aza Fally Pupa, so abengaki kaka na minute, naza na besoin boyelanga basere oyo sere atika. Eh, seconde. Mais ce qu'on se totali par rapport à ba, quand on dit qu'on remixer eloko, c'est-à-dire on doit sentir touche moko boye oyo ezalaki ezalaki te na nzembo wana. Ntango yo remixer, c'est-à-dire obakisi mwa perfection moko boye na musique. Mais est-ce qu'on peut se dire vraiment que surtout tozwa baversion ya bamamimi mongo te, ya bamabeleli, surtout to comparer na ya Fally, est-ce que on sent vraiment que Fally apporter su touche moko boye par rapport ya oyo ya bango? Bon, wana sikoyo foto oyo kata mosusu guitare ndenge ebetaki bambotu ebele ebele ebele, mais en tout cas azalaki aza fidèle na version originale. Même ata ndenge atie baanglais wana, bato ebele déranger bango. Nga nayoki nango to anglais yango te, de faut tiango ka makasi omona. Atikali vraiment fidèle. Sikoyo fidélité yango mpe atikali fidèle na version originale, sauf que ndenge sita oloba na kobina, vraiment ata mpe kobina, bato baza na bango ebele, basi ya bangala wana na mito na kini ekipasu te keoka fo mongala fo ka boye fo asala yango. Mpo kala ezalaki ta mosusu tobi ke basi bayamba kitoko, basi ya Kisangani na bangala makonzi bamba kolamba. Sikoyo ekipasu te, okuta mwasi po basi balamba biloko ya mai mai. Soki mwasi moluba ayebi makambo ya kolamba, lamba mpenza madeso, amba biloko nyonso bien lokola so ndenge ekipasu te. Donc ata mosu molimo mpo ya moluba to bona balinga babina yango mpe ka normal, ata bato ya mimi te, bato bamisa mimi te. Comment donc voilà. Et pour moi, azalaki mpe trop fidèle na version originale. En tout cas, apparemment, à part koyoka voix Fally, soki oyo mosusu ya kala ezobeta na oyo Fally ezobeta, noma mpe différence te. Et puis na ndenge atiaki seben te na suka, seben elingi obataki ekoti ta mosusu ya kiwenge to kikofi, non, pas ça, mais seben ya folklore. Il faut reconnaître que nzembo ayemba original Marie-Jeanne Bolole eza nzembo ya bato Équateur. Donc Fally aremixa yango, bato beye bayebaka te nzembo wana. Marie-Jeanne Bolole abangaki etumba te. So oluki mongala mpena solo ayebi nzembo wana, ozoyembelo nde bao bayemba, mais soki nde ya oyemba na nde Fally ayemba. Eza mpena nzembo ngalaki na matanga bamongo baoyemba nzembo. Oui, eza nzembo ya kala, parce que na koloba neti na ko moto ya makasi na biloko wana eza soki akoso non anga sa mpe featuring na ya Noël Awilo Longomba. Awilo azalaka nzembo mwa kala oyo bato bazobeta bango bakebo kosaka nango mpe mwa kala. Ke azalaki kaka obligé te acopier coller nzembo mabele lisubi plutôt ya mimi moko. Donc il pouvait aussi koapporter touche na ye ya makasi ndenge apportaki par exemple na original. Bien évidemment, yango wana. Et pour moi vraiment, nayebi te, c'est bien, j'ai beaucoup aimé. Maintenant bambongo nyonso nzembo yango ezokotisa, parce que na batélé, entre nous soit dit, Fally aza motu moko oyo ta mosusu na Afrique bato ebele bazo apprécier, même partout dans le monde, faut koloba yango. E sikoyo na iTunes bato bazosomba yango so na kombe ezokotisa mbongo ebele. Ka ndenge mpe toyoloba biso nyonso, Fally atimbeli to mambo etali bongo business. Mais de nga moko na ndenge mpenza nayoki yango, naza c'est bien so ata clip, mais de yango moko nzembo naza mpenza emballé te. Omona donc ndenge original ebeta, ouais. Donc nakoloba c'est eyamba mibale. Donc Fally abwaki de biloko de suite oyo vraiment eyembarke nga te. Omona, parce que ata nzembo nde na garçon wana oyo ya Paris wana, mpo na ngai eza mpenza wow te lokola neti cho par exemple to ndoki to lokola neti nyokalese to lokola neti to orgazi to lokola neti ata oyo tobeta tout à l'heure original. Omona même nzembo yango buba eza na aloba ye mo aloba elo moko level ya level ya original te. Omona, c'est bien, mais sikoyo na foko mituna pourquoi nzembo esi bayimba na bango yango déjà kala, oyo kozongela yango kaka ndenge mpe basala yango. Omona donc sikoyo, et puis yo mpoza motu moko trop commercial mpo oganyela yango sikoyo mbongo. Donc déjà en soi. Ntango oloba trop commercial, donc quelque part mpo na yo nde bato su baolobaki il fallait akanisa mpe famille ya Mimi Mongo quelque part, donc ndenge ekotisa monta mpe famille Mimi Mongo par rapport à droit d'auteur? Bon, quelque part oui, mais pas forcément famille. Bato baloba bongo, bakoloba bango te. Bafally aza déjà na fondation mobimba, aa na fondation mobimba oyo evraka mpona kosalisa babola. Omona déjà eloko wana eza déjà eloko ya monene. Omona, parce que il se murmure que fondation na ye eza na fonds ya 6 millions de dollars. Déjà débloqué 6 millions de dollars na tiango na fondation. Omona, donc déjà mpo na nga Fally déjà côté wana déjà, moi j'aime bato evaka na humanité. Déjà eloko wana déjà asalaki eza déjà monene makasi. Et il est trop commercial, comme ndenge naloba, atimbela business makasi. Donc ndenge nzembo yango ebeta bongo, ekotisa mbongo, ceci nda mbongo mpo koverse na fondation. Donc ota bati komemeli na balimie wana. Mais ngai nazo komitunaka eloko moko: pourquoi kozongela kaka eloko ndenge basala yango yango mpe na ntina te? Voilà. Donc il fallait, pour la jazz, il fallait touche ya Fally Ipupa. Ata baanglais na ye wana, en tout cas nayoki yango mpenza te. Oyo azoloba na baanglais wana, donc baanglais alobi wana, bato bakotyango mpenza ka te. Mais oyo sobi eloko oyo, eloko oyo yango nde bato bazoyoka. Sobi touche baanglais ne wana, oyo oyo ake oyekola mpa ba akeli, toyoka yango difficilement. Omona, donc voilà quoi. Voilà, donc wana tozolobela point de vue na biso dans le but ya koluka ke Na kati te, Vincent Sintia, okama nde toloba boye, fallait émission biso bien ndenge ezalaka, donc acomprendre biso. Voilà, donc nde toloba kaka mpo totia lelo Karmapa. Tosalaki émission mpona kolasaki 664 ezalaki eloko moko mabe. Lelo on a appris que Karmapa alongoli titre wana, atie calcula. Donc ça prouve que mosala na biso eza positif. Donc toloba yango pour que Fally Ipupa aza moto aza mayele ebele ya musique, azo apporter eloko moko très positif. Akosinspire so un jour na eloko ya motu, mais ah te, ba Vincent na baSainte balobaka so, nazwi nabakisa mpe nakotisa mpe na touche yangaki Fally. Donc eza une façon kolukaka musique na biso ke toujours liboso. Sainte Kapache, tobeta masolo ya banombre de vues na YouTube, parce que likambo oyo ekomi vraiment. Lobi nazoki apela motu moko boye, aza mpe membre ya orchestre moko monene, nayebisi nga bi: "Vincent, yo mpena moto oyeba mambo ya bavues yango." Zana sisa question boloba mbala moko. Donc abi: "Vincent, yo mpena moto oyeba makambo ba YouTube bango, oyebisanga no mpena Fally mpena kaka na moins de quelques jours à moment 2 millions, est ce que bavues wana mpena ezalaka solo?" Et j'ai appris même que non, baémission mosusu ya baartiste mosusu basali mpona koloba ke bolanda Fally te, bolanda mino te, asombaka nde bavues, tout ça. Likambo ya bavues, mpona yo, na niveau ya Fally Ipupa ndenge aza lelo, Dicap la Merveille, succès ebele na Congo, succès ebele na Afrique, succès ebele na niveau ya libanda, il ne mérite pas de réaliser, ou bien mpona yo eza impossible à réaliser 2 millions de vues l'espace il y a 2 semaines? Eza impossible te. Aza Fally Ipupa, abeta na bastade wana, abetaka na stade, aza na bafanatique kaka ya awa te. Moi, des fois ça me fait mal, hein. Soki biso moko, eza ata nigérien te, biso moko à partir ya awa tosala mosu likita, tobomaka frère na biso la mosu ya olie kutu biso to ndeti nga so nazali na ngai na bambongo na ngai na bamilio me na ngai nasomba, mpo ntango Ivoirien otala doki mpo ya nini lokumu ya Congo, ocomprendre nde eza parce que biso déjà bakoma yoka lingala ya bapiskwa wana, bayoka e mo boye esalaka bango do olie. Biso tokumisa Fally, tokumisa Ferre, tokumisa Fabregas, toyamba disque d'or ya mbata boye na boye boye na boye, kotrike ya na mabe te. So eza mpaka lokumu ya mboka na biso mpona bavoisin, parce que biso na biso omoni grandeur ya artiste awa, toyeba yango te. Grandeur ya artiste awa, toyeba yango te. Nga mokomona no discute na président Chabani Record, bolimbisi ye, parce que kombola ya mosusu ya mopao na orépété yango mpo eshokaka, mpo nayebi ke baretombe ya yo osali bemiso otangi te, baretombe mpe toza na choix te. Motu na akufi te, mpo toza na liputa papa Wemba na otaki osomba biso so tokomaki vie bokul, vie bokul, mais tono su te. Ntango na azalaki to reconnaître motu avant kende Chabani Record, ayebisanga, parce que nga azali na mo badute mpongo nakɔtaka cuma nabima na nga te ndenge ezalaka o mwa soki nini soki nini kende ezonga te ka awa, mais tembe ya kosakana te. Chabani ayebisanga: "Kapache, petite sœur, po boss na nga azala mokolo te, akobota mwana age na nga deya te, po aza jeune." Abi mokolo na omemoka na Afrique, ata na Gabon nde ezala, okende ocouvrir événement mpo kaka bamakambo ya musique yango ekufa, ocouvrir na Afrique mosika te ya moto mopao oyo la mosusu ozalaka ke aoya boye ere moso osali mpe caprice ya mbote, opimeli mpe ya mosusu mopao mbote ya mosusu mpo obeti ekara kaka kofi ya pamba na Afrique, omona nde bayambaka ye. Awa na Congo toyebaka bavaleur ya bato te. Kasi akufi boyeli ye boye Dior, bobambi likwa cercueil, ekende ezonga kuna, pierre tombale mpe ya bambata yango esalamaka mpe te, bosali bokita mata. Toyebaka valeur ya ba nga moko mosusu nanga oloba eh, kala te baoloba discussion moko ezalaki eh, kala te ona moto moko ya kokufa kobanda mpo biso bacongolais tobomaka je te mwaka ale mosusu olobi o jazz akufi photo mpona nécrologique ok jazz aza na ye kuna aokima nde bamosuku na basoda mais awa o jazz akufi. Toyebaka valeur ya baartiste na biso. Nga heure moko ça me fait mal ke motu lokola Vincent, motu lokola Jazz, todéfendre eloko moko boye ya baartiste. Peut-être mpe na mosusu quelque part ezala mpe na mosusu mauvaise foi ya baartiste na biso. Yango na mosusu biso moko mpe bakinois tolembaka. Artiste faut aza social, il faut azalaka na bato. Ntango tozomona Fally, tomoni eloko oyo omoni Fally atala mosusu na nzela, atelemi, apesi mpoka bashege mpe babebisa je bamambo ebele ebele. Mais artiste faut azalaka ndeti na bapoto. Tomonaka Kim Kardashian aoleka, atelemi cortège, il faut te mpo bafanatike batelemisi ye, ata bapesa mbote te, ne fût-ce kaka jean. Ngai natala émission Bakardashian oyo totalaka mpo natala yango mpo niveau ngai nakenda na elamba, il faut natala yango trop mpo kuna nde mayele makambo. Natala natala Kylie. Kylie ntango abandi koya sikoyo na pression ya kistar, andolanda mingimingi idole na ye, grande sœur na ye Kim Kardashian. Idole na ye, grande sœur na ye, mpo grande sœur na banda kobeta jete malgré vitesse ya Kylie eleka mpo na minute oyo Kylie aleka Kim Kardashian na tout nana kolata mpo aimite aleka. Ocomprendre? Mpo ata chinois so aimite mundele, ata touche ezali, mais un mot chinois mpe akobakisa eloko mpe keba etrike mpe mundele ayebisa ye wana kima oyebisa leki ne Kylie mpo succès teme elekelaka ye, akomobungela na bafanatike oyo basali eka koma Kylie. Kima afandisa ye mpena, ayebisa ye: omoni eloko osala ezalaka te, faut être gentil avec tout le monde, même avec les huissiers, moto ase ton portier, il faut zala avec un pouce pousseur, faut être gentil avec, parce que ye moto akoaider yo, ye moto obende bafanatike mosusu baya vers yo. Ne réponds pas brutalement aux gens. Eloko biso tozalaka nango ndeti yo olobi Fabre apimeli yo mbote, nga Fabre apimelanga mbote, pasi oyo oza nango oyoki même nga nde ya oyeba pasi nango te. La mosusu oyo oyeba pasi nde bayaka koluka moto bakange ndenge asotaka akei, mais nga na oyo toexpliquer Jazz pasi oyo ezalaka ke obunda mpo na mutu oye place moko boye mpo azwi mutu mosusu ya sika alingi alongolo facilement mbote en public. Nga nazwa yango, mais nalimbisa nanga mpo tokokangela motu motema te. Mosusu sango ayoki eloko esala baartiste na biso. Ocomprendre? Eloko esala baartiste na biso, biso sikoyo tofo tokoki kosala na bongo te. Ondire bitumba moko ezala na mboka, mpo biso koma bitumba moko ezala na mboka entre baartiste na bachroniqueur. Bino bachronifoiti bitumba musicien, bitumba ondire nini. Jazz so amoni Fally, faut bitumba na biso. Fally alinga apesa mbote, vie ye te, kende boye. Biso ko bafille tomona mpasi ntango ozoya wana eloko akopola eloko ya mutu wana kuna, keba ye te kapashi wana kutu. Donc fourmi docteur mabe, il faut soutenir l'artiste. Peut-être Jazz akoloba tocensurer. So Jazz alobi tocensurer, c'est que ya Innocent eleka te, c'est que clip ya Ferre Gola eleka te. Ocomprendre? Oyo ya bato eleka te. So tolingi tobanda kolandalandalanda wana, ekoleka te. Tozoconseiller na ndenge il faut conseiller, mais baartiste na biso bazongisela biso baascenseur oyo ezala, parce que bango bazala mpe na temps ya kosuivre biso vraiment te. Ya que des gens bouche à l'oreille ekendaki ezongaki. Toza na besoin ya respect wana, toza mpe na besoin ke bayokaka biso, esalaka biso bien. Toboyi mpe bato te o internet o nini. Nga nayebisaka adt ke non, il faut pas dire de codifoiti, parce que bapesaka information mpo la mosusu biso mpe bato ateva awa topesa te, tovimbela artiste moto internet mpe apesa eyokani. Ocomprend, Vincent? Donc ascenseur wana Jazz oloba touche afali eyekani te. Touche afali eza déjà voix na ye na kati eloko oyo, ça fait que Fally danse na ye, parce que biso tolingaka deya bajobaka mpo mwasi ke batala baconcert. Biso nyonso tozala nde moko. Bino bayaya na concert, omona mpena ke danse mudansa mpo bino bakendelaka bamidasa. Ata kolinga danseuse te, mais déjà ntango aobalusa wana mpo Anita Mwarabu, fille mo aza na clip wana, ngai na appréciaka ye na clip afali, batikelaki etan te, abinaka nga asepelisa public, mais azali dans l'ombre. Nayebi te so Jazz ayebi, alati eloko mwa mokebu. Mwana wana akobina, abinaka, mais na clip wana kuta asali eloko te, abimi figurante. Point d'interrogation. Eh, tokangi nini oh. Ah, pardon, entre parenthèses tokangi yango. Tokoboya te, toza na besoin ye fala apporter boye, ye asala boye. Tribune nga na sepeli nango boye invitanga kutu chaque jour. Voilà. Nakangi nano maloba na yo na ye na ngambo ya Jazz Kavulo. Jazz likambo oyo bato bazwa kize mingi héritier wata. Parce que babi héritier moto akomi makasi na makambo wana ya korevese ke bato basombaka bavie. Bino boyebi te ke basombaka vie, omona héritier azolakisa biso nane basombaka bavie ke non, lelo ozalaki na 1 million, mona mama olobi 1 million 500 million, mona olobi 3 millions. Abi mpo na ye bavie fi bataka, osanti ke eloba ndenge na 1 million, olobi 1 million 2000, 1 million 500, 1 million. Vous comprenez? Ça dit pour na jazz, hein, parce que héritier pena mutu atomboli likambo yango ya kosomba ba vie, natali be mission ebele, moto na tembe, yango natuni pour na jazz Kavulu, eza impossible Fally Ipupa parce que bani na makambo oyo, ebani na ba kinam, oyo ezalaki nanu kinam, to bani nanu ote po abeti na buba. Yango asali ba vie ebele. Oyo adimili buba. Sikoyo na miso to ye, na ye moko, eyokende kaka ndenge ne ya buba, ekomi ote, bolanda te, aosomba ba vie. Pour na yo jazz, na ba, na ba carrière nyonso oyo tout Fally asali na musique, il n'est pas impossible de réaliser 2 millions de vues na espace il y a 14 jours. Bon, ce qui est héritier alobi bon, c'est que pe andima nanu ke pasomba ba vie. Ye pe pe lekela biso vraiment franchement entre nous soit dit Vincent. Oyi bien na BM, tant tosala critique ya liboso pona BM, ezalaki na dans les 200 quelque chose. Après, après et bouger na ensuite comment on a 300 quelque chose. Après ce qui après 2 mois boy, soit après 3 mois et tikala kaka ba 300 na quelque chose après kokoma suna ayo komi kokoma ba 800 après kokoma ba 1 million. C'était comme ça. De ce que bien il faut qu'on ndima parce que ma vie. Par exemple, on a peut-être comprendre. De vérité, il faut qu'on ndima. Mais quelque part mambo somba vie pe ezalaka. Déjà c'est impossible parce que ceux qui yo to motanga biso ngoma moke total si réellement parce que et déjà so sombi 1 million de vies. 1 million de vies qui coûte, donc on 1 million de vies na YouTube, qui coûte 800 quelque chose d'euros, boy. Mais européen sont 1 million de vies en haut, dans l'espace donc, de 8 semaines à 3 mois, si je ne me trompe pas. Mais oh, fallait ça, moi, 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 comme 1 million, oh. Bato ebele ba kota la clip wana na ndenge nanu pe ya curiosité, et totala mingi kin pete, totala mingi bato baya libanda parce que toyebi bien na kin, ah, connexion biso ezala moi genre. Mais toza na mboka mipaya, connexion eza nango free. Oyo moto akotala yango ndenge nyonso alingeli, ba mingi na ba musicien, ba américain bango bakokoto, bango ba mista na ye, bato ebele ebele. Botala yango heure nyonso nde balingi. Et puis déjà biso na Zaïre wana boye, toza plus de 30 et plus de 80, déjà qui ça, ça coûte 80 millions, je sais pas, 30 ou combien de millions, kin kaka. Et bon, ce que Congo nyonso. Et bon, ce que ba Congolais nyonso ba, ba bima, ba, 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 ba kenda ba mboka mipaya. Et bon, ce que ba Brazzaville, ba lingala, ba Fally bien. Et bon, ba Angolais. Ba Ivoirien. Pas déjà ba Angolais, ba mona na Fally lokola, ba animateur, ba animateur, ana na Congolais na biso. Ba mona lokola net étranger. Elingeza suspect par exemple, ceux qui lumbe lumbe ebimaka. Après na matango mokie, esali ba vie wana. Hein Vincent, elingeza ni suspect lumbe lumbe bimi. 3 jours, 4 jours, une semaine et c'est maman qui a 2 millions de vies. Tout le monde en tout cas, oh mais non papa. Si tu dis, papa, keba, keba, ton dimanche, on te voit rien. Voilà, na ngenga na bakisa na compléter le moko parce que likambo toloba yango mwa trop, mutu moko akomeli nga jour wana na WhatsApp, akomeli nga, oh Vincent, bino mwa boloba mwa basomba ba vie, est-ce que basombaka ba vie na YouTube, otika koloba maka boyebi te. Na komeli ti pana esenga bi, ne nous prenez pas pour des cons. Na zui, na tinde, na koti na YouTube, pa, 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 na koti, na sele ba capture, na tindeli. Je pense que capture, on a appelé Hervé Zola ngango très bien, Zola ngango pena bien. Donc, bon, on a awa, vente à ba vie. 1 million de vues YouTube, délai de livraison 3 à 8 semaines, bonus aux en a 1000 likes. Et puis au sommet on a 899.99 euros. Bomoni, c'est-à-dire ezali ngai te eza YouTube mutalexi. Donc likam d'abord ya koloba ke basomba ba vie, oui. Basomba ba vie mais tango osombi vie engelo ba te osombi ba vie ezara plus pour la promotion. Eza nango loka soni te, eza nango loka mabe te. Artiste oyo aza na posa yebana sur le plan YouTube ayedaka eza aosala lo publicité, aosala lo promotion. Et promotion oyo ne par exemple pona retourner, na retourner, na retrouver 1 million de vues, so futi mbongo na yo, yango bafutaka 899.99 euros. Osombi bavues na yo, et avantage nango ezalaka esalaka retombe ya bavideo na yo mosusu, parce que ntango basali yo publicité, ntango mosusu ya nzembo na yo, parce que eza plus mpona baartiste musicien, soki basali yo publicité mpona nzembo na yo, soki ezalaki par exemple nzembo X, carrément nzembo A oyo ekolanda nsima, bato bakodécouvrir yango wana, ezala ya kosomba te. Donc pour ça, c'est vrai, basombaka, mais omoni ke balobi livraison de 3 à 8 semaines. Or so totali Fally, Fally asali déjà 2 millions. Pour 1 million eza na 3 à 8 semaines, mais Fally déjà qui na 2 millions na moins il y a 2 semaines. Donc ça prouve déjà que ya ye eza déjà ya kosomba te. Voilà. Donc c'est très naturel du monde à ça bavues wana. Mais mambo passe ebandi avec Héritier Watanabe, faut pe kaka kobouger pe kaka bongo e nalinga makambo na ye. Mais est-ce que vous pensez vraiment que eloko wana Héritier azobeta, c'était trop, ekomi kaka moke? So moninga asali mwa bavues ebele, bazoi batuni ye, ekomi kaka o te, bolanda te, asombi. Est ce que eya vraiment important mpona ye alobela yango mwa trop trop trop? Mais eza nango mpe kaka mpe important mpe kaka parce que Balobaka kaka. Balobaka kaka. En tout cas, nakosepela trop te kotala quand même na télévision musicien moko azo se comporter lokola neti nani, naloba par exemple lokola, oh mon Dieu, j'adore Lumbelume par exemple, nalinga makambo na ye. Nakozala esengo mingi te kotala moto na TV aoleka aose comporter lokola ta mosu musicien biso ya musique ya divertissement, aose comporter lokola neti par exemple lokola neti Moïse Mbiye to ase comporter lokola neti Frank Mulaja. Omona entre olinganga émission bongo te. Il faut kaka musicien moko lokola kaka Héritier aleki, asali ton, omona. Et puis même ye Héritier aosala mpo na motema mabe te, mais musique na biso ezalaka bongo. Ye mpe Fally, c'est sûr, na baFerre, bango nyonso, bamusicien nyonso, ntango Héritier azali na 200 vues oyo ewumelaka, soki 3 mois, 2 mois, ezalaka 200 vues, 300 vues. Après soki mamomo ekomi na 800 to momo ekomi na 1 million, tobeka rien. Omona, omona, fo eza somi bavues. Donc ezalaka ndenge wana. Mais bango sikoyo ya momo tooloba différence eza que pour dire que c'est très bien ntango Héritier asalaka bongo, ezalaka mpenza bien. Et ye atikali le seul artiste et musicien oyo aza nano na mwa ya leader oyo alobaka makambo eya mpe bien, eya mpe mabe. Mais dans l'ensemble, nandimi te ke Héritier asango na motema mabe moko boye roya, parce que ye ozala baconcert Héritier, ozala mpe baFally, baza na même public. D'autant ka bango bakendeki pa kuna, bakende pa boye koto oyo. Nga nde na boye nakopesa exemple moko: bapropre sœur na nga mingi na bakota bango baconcert te na vie na bango. Donc bato mosusu musique banango kaka na ndako, na TV, na nzela, na baka soyoka vandi koyeba concert. Eza na bato kaka moko bakendaka baconcert public oyo bango kamona kuna, bango kaka kuna, ezala ndenge wana. Donc c'est très bien aussi koningisa mpe yango mpe Fally. Bamosusu balobi peut-être Héritier azosala yango pa par rapport ya ndenge azomona ye moto oyo bazotya na mwa batembe, azobeta, azobeta bavues makasi. Bon, ekomi osali mwa jala bon mpo ase se sentir un peu à l'aise, akomi koloba te aye bolanda te, azosonga bavues. Eza mpe mwa motema mwa jalousie. Bon, ye moko abayi basombaki bavues. Sikoyo tondimela sikoyo oyo ya wapi? Oyo ye alobi ya Fally to ye mpe andima yo na abaki au début, ye mpe andima na oke mpe asomba bavues. Voilà. Voilà, chers amis téléspectateurs, on continue toujours. Il y a Robert, il y a l'analyse tout autour, il y a Nzembo Eloko Oyo, et il y a Fally Ipupa Oyo Lelo, Batu Bazobi na yango, Batu Basepeli na yango ebele. Voilà, pour kobakisa encore moi pilipili na ndenge tel. Mais Cynthia Kapashi, on doit parler de l'artiste lelo Fally. Il n'a plus rien à prouver par rapport ya mosala na ye. Andimama kaka na Congo te, anondimama monde entier. Mais tozongi na ndenge ya Congo, na ndenge ya Congo, est-ce que évolution ya artiste eza bien na ndenge ya biso ya Congo awa? Parce que les gens se plaignent na mwa absence na ye. Du point de vue carrière a Fally, 10 ans, 10 ans, 10 ans après, est-ce qu'on peut se dire que Fally azo maintenir place na ye na kati ya Congo na oyo etali mosala na ye? Est ce que azokita te na Congo to azaka na place oyo azali? S'il faut faire mwa critique moke, mwa analyse moke na oyo etali Fally Ipupa awa na mboka na biso, évolution na ye. Ngai nalobaka Kinshasa, Kine ezali Kine label mboka bakoko. Mpo na ngai, nasala débat moko na artiste moko, ayesanga te Cynthia ya poto kaka te. Na poto musique ekufaka te. Soki ezalaki ekufaka, mais Awilo Longomba azwa succès kuna te et tout. Non, eza mpona bongo te. Moto mosusu akozala bafuli ye kaka adebarke na ye nde lokola abandaki deja kuna ke na style moko boye. Oyo mpo awi lelo esala ye style oyo azala nango a yango te. Ebotela ye kuna par rapport à histoire moko nalandaka mpe asala titi ta esimba. Akenda na ye na bandenge na ye. Après vandeke ntango ayaki asali kwanga pamba da adendi. Elingi esopa ye oyebi. Mpo ani atika porte na bato nyonso laisser aller kwanga pamba clip excusez nga. Ma nayebi te. Mpo na nga fallait pas. Fa akenda nango kanda akenda nango wana. Kwanga pamba esimba te. Heureusement eh nga namoni Rihanna o. Eh, nakomi kolenga o. Elisa tomoni fin. Mais kwanga pamba en tout cas eh eh eh, eh oh nini? Botika artiste asala na ndenge na ye. Moni neti nga na préférera na nga bango nyonso bazala na bango eh. Yango wana mpe nayebisa ye mpe kaka wata. Nabi papouche eh makambo. Et puis ntango akoma ozonga trop makambo. Sponsor aye ta nani bo aye ta omoni te tosepelaki na shark. Tosepelaki na shark biso biso bakinois tolingaka bongo. Yango moni le mosusu ata baconcert nde ezalaka nango su te ekoma nango kita mata benda tindika kuna chakal na babersi wana nde ezalaki mpenza totie libaya biso tolingaka na biso bongo mpo le mosusu politike eke na biso likolo eh. Toke na biso na musique tolingaka na biso baartiste ata omona Fally te mais so bayebi soki ake Fally ayaki lobi okaka bien mon boye kaka okomprendre nde ezala oyebi no ke Ferre aza te bayebi soki Ferre ata okende no 1 2 3 te concert te rep te mais esaloka bien oh papa Herve aza wa te eh Eh mona olekele boye cash. Tolingaka bongo. Eh mo pe baye boye omona so ye moko aza na rep ezalaka différent na mutu so aza na rep. Papa chéri aza wa te. G. Ata omoni no JB te mukulu papa chéri. Mais soki azaka awa. Yango na so ekoma likambo makila. Eza te ke bakenda ba artiste na biso mingi to baza na posa pe po tomonaka bango mwa ba state mwa banini me bazongelaka biso. Neti Ipupa, Fally, mon artiste. Nga nalingaka na nga azala awa. So aza awa esala sukutu bien par rapport à trop kuna po kinelunga ozoyeba ozoyoka oyo akobenga na telefone ke mikolo awa boye eza boye sala boye kende boye te na yo moso oza ah eya nde boye mambo aza boye po mboka mopaya eza nga mboka mopaya okorate mpe kaka omoni okorate mpe kaka po nganda ntaba kuna eza nganda ntaba awa te po bon marché chez ta g Oke soki wapi nganda taba ya awa eza ya kuna te te ya awa eza ya awa. Photocopie etikalaka photocopie. Yango wana esalaka bien mpo so akei alimwaka omoni artiste fo azala obendi net obendi boye ezongisi Tatiana Cruz auti ozonga pwani Fabro azongi je ezoya bani mpo kin Kinera bongo okei na eh, eh, mingi mingi nde mingi mingi nde nanu awa mwa concert libaya ezala nango ebele te mais mwa rep toyebi kazali biso nyonso actualité todiembeli wana mwa nini boye eh, toke concert ya rep anani boye azali eh, toke mwa nini ndeti Schengen musique Schengen azali nde nango te to se voiler face te eza te ke babalusela nga nde bamesana mais na musique Schengen malamu kuta abetaka na ye kaka basolo na ye na ba playback mais lokola aza déjà awa omwa biso nyonso achange mwa texto tokei mwa boye mpo aza awa en tout cas Ipupa asala biso plaisir eloko ebimi tosavoure mpenza mpo eh, fali akobomoti. Voilà, et puis nga na apprendre nautaki ko apprendre que eh, Maître Gims, Maître Gims euh, euh, aza na label na ye moko ba concert ba mambo ebele tomonaka Maître Gims asalaka eza na ya label na ye moko moto azo s'autoproduire. J'étais même surpris ya ba clip tout tomona ba danger wana lelo ye moko moto azosimba ba production makambo na ye avec tout son équipe oyo azo travailler nango. Donc lelo pe komona pe Fally pour papa zongi na mboka azo s'autoproduire parce que même Shark Club on a appris que eza production na ye moko ba sponsor bayaki kaka ndenge ezalaka. Vous pensez vraiment que politique wana kotika pe Congo tambola ye jazz eza pe konuire moke carrière artiste na Kinshasa? Oui, Fally il faut ayebaki bato ebele balingaka ye. Ye aza motu moko boye na oyo nyonso asali na musique parce que 10 ans c'est pas peu. Na kolinga atika kaka ba concert ba Shark te. Akoki nobeta pe na na Kimbanseke. Concert moi je sais pas public to baloki stade moko boye na prix moko ya moke oyo bana mike bakokota batala ye. Faut apesa bato nyonso chance bamona ye. Natala documentaire moko kala. Mwana mwasi moko aopesa témoignage ke azalaki malade na kati ya hôpital, ndenge ezalaka, bato baya kopesa bato bambote, bastar nde bayosala korendre visite na bahôpital mpona aider bato. Apesa Michael Jackson mbote, apesa mbote ndenge azalaki malade bongo, malade esila ye mbala moko. Omwa babiloko mosusu esalemaka. Donc moto na vie na ye, bastress moko aza nango en soi, amaladi te, mais na problème moko esalema mo mwa fo moko boye ete ekomisi mpe malade, ama mpe obela. Mais jour akokutana na motu moko oyo aza ta mosusu idole na ye boye, oyo alingaka mingi, bamoko pion nyonso ekolongwa. Yango mpenza eloko oyo na reprochaka à l'époque kala sœur Marie Misamu, anoyamba su telefone te boye na boye, ya défaut makasi. E na Fabrigas miso moto osala mpe kala, alobi eloko moko azwa ya bien epa Rambo, epa Kofi. Kofi yamba telefone ye moko, papa oyo maintenant yamba telefone ye moko. Yango alokima, bakimaka bapele te, ki obengi 4 5 fois oyambo te. Voilà, mais de nos jours mosali na Nzambe eloko ata mosusu, pasteur Moïse Mbiye, numéro eza 98 12 quelque chose, nayebi te esukaka su ndeni. Je ne suis pas si quand bapele inconnu omona oyo eza erreur grave. Donc ndenge mona bafali akoma beaucoup plus kosalela numéro na ye mpe ya poto apparemment. Or bato mosusu, bon, nayebi te, ekoma habitude, mais des fois moto mosusu mpe fan mosusu akobenga soki numéro na yo ne fixe na journée, oyamba appel moko inconnu, oyambi, bosololi na ye ata 5 minutes, esala moto yango bien. Donc ekomi neti mwa tombola moko boye, lobi so moto moko akobenga, oyebi na aire boye oyambaka bafan to de kaka bosololi, après esili. Donc c'est très important. Moi, je pense que conseil à chaque, c'était bien, mais atika bato, atika kosala bato bongo. Bato ebele bamposa bamona ye, bana mikie ndenge ezalaka kaka bamona ye. Donc acréer, créer, créer net conseil à chaque, c'était très bien. Moi, j'ai beaucoup aimé personnellement conseil ndenge elekela, ezalaki propre, basépare yango nde côté mwa VIP, côté mosusu ya baindividu kana ezala kaka ya bajeune garçon. Donc en gros ezalaki bien. Alors ye mpe na niveau na ye, ndenge mpe asala mpe label na ye, mais jusque là azoproduire biloko kaka ya ye moko, ekozala mpe vraiment. On a appris vite fait que lambe lambe mpe faut baproduire mpe kuna, mais jusque là rien. Et or ye nde moto sikoyo fa produit bato lokola neti bambili ya bele, omona balambo elambi wana. Donc faut asala vraiment makambo yango ndenge esengeli. Aprometaka biso totala télé réalité na ye, bafiche emata enoleka na quelque chaîne qui était déjà choisi, ezalaki wana entre télé 50 na direct télévision na b1 patati machin. Et je sais pas so épisode mitunomaki déjà ya liboso. Elekaka, ebandaka mpe mikata. En tout cas nga natala te, puis nga natala yango 2 ou 3 boye. Voilà, esuki ya bongo e tozwa mpe Tokos Télévision na Tokos FM, nani tozwi mpe eko nango mpe kaka, jusque là rien. Mais abunda mpenza et puis afungola PG, amifungola na PG de moko nani. Totonga mwa Fali mokie, totonga mpe Fali Ipupa mokie wana. Namoni Junior Mokuna, Maître Toro, namoni Fergani la merveille, Fergani la merveille. Naotonga Fali mwa mokie. Fali ntango amisaki droit chemin. Nga mpe namoni Bobo Kakese na chiba. Voilà, nazongi na lisolo yango. Fali mpo ntango asalaki droit chemin et après tomonaki Fali abimisaki affiche ya film. Nayebi ezalaki mpe parmi kaka bafiche ya droit chemin, azalaka torse nu, alati borsalino, atie mopanzi, atelema boye torse nu. Toye ti aye kobimisa deuxième album, ezalaki Arsenal de belle mélodie. Tomonaki film, tomona film wana te. Toye lisusu na après Arsenal de belle mélodie, ntango ayobimisa Power, masolo moko mpe so ya bafilme eyaka yaka, tomoni yango te. Touti omona susu bapublication moko asalaki fo akoleka na série moko boye, tout ça banini, tomoni yango kaka te. E moko kutu banosembe bandoleka na TV5, tomoni yango te. E touti omona su publication afali Pupa na tapi, bazoannonce film moko boye fo asala, tout ça banini. Jusque là bapromesse nyonso, bapromesse nyonso ya bacinéma ya Fali Pupa, tomonaka réalisation nango te. Mais par surprise tomoni eloko moko na la bouche autorisée Ferre Gola na film na Canal Plus. Tomoni mpena ke non, Ferre aotourne film ya ye ebimi. Toloba nini? Déjà c'est sûr, Fali bafilme atournaka, ata mosusu atourne film, oui, premier otala film, omoni film eza mabe. Alors bamilobeli ke ah, soki totiki film ebima, bakoseka biso, ya tellement mabe. Donc atuna bafilm na ye, après amoniki film eza mabe, bazwi film banila yango. Atuna film, amoniki eza mabe, totika, totika. C'est sûr, ezaka mare na dossier ya bafilm ya Fally, donc c'est sûr, ezaka mwasi na ye azalaka mayele makasi, atali film yaya te, tika. Eza baproduction na ye te, eza babenge. Si, eza baproduction na ye ou carrément amonaka prestation eza mabe, yango bakataka kote na ye. Mitolo basiko nini, siko film affiche ese emati mpo ezalaka na cinéma, ojouer tellement mabe, kote nazojoue mabe, basi bakati tolo baseke ndenge wana. So bafilm na ye moko seke bafana atalaka boye, pe tika, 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 oyo koleka te, film oyo bakoseka biso, batiki film. Mais sikoyo ya Ferre mpe oti osekisaka. Te, ya Ferre mpe namona la bouche mpena Ferre. Autorisé apparemment Ferre premier rôle adi. Ferre, il est de nature timide, même pour namona misu na ye eza pasi. Même na concert na ye tozalaki na Le Palais, place ya molili, mais azalaka toujours balunettes na noir. Parce que Ferre a joué, mais non, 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 c'est na film yango Ferre ajouaki. Ntango mosusu mpe Ferre aka musicien, aye place mofo ayemba nde tomona na les Black Mic Mac nani, Papa Wemba ayemba na, donc na kati ya film Papa Wemba ayemba na bar moko boye. Mais Papa Wemba atunaki, ajouaki rôle te, ajouaki rôle kaka azoyemba na kati ya bar yango, aoyemba. Mais ya Ferre Gola avanda ebaya na kiti na ndimi te ando oyemba. Bayembaki seke na film yango, motu moko azali kuna, azalaki journaliste, ayembi ata mosu émission. En tout cas, franchement, naozela film nani aza na film yango, atindela biso parce que ekosekisa biso film wana. Ferre Gola acteur ya cinéma. Cynthia Kapache, réaction na yo ya bafilm a Fally? Tomonaka bafiche, tomonaka babiloko tu na bainternet, mais bafilm oyo tomona yango teke totali boye, tovandi tootala Fally. Et pourtant ezalaka idée moko ya bien, moi j'apprécie ça, kotala carrure ya Fally un acteur, esa kitoko. Eza nango bien, aza kaka censé te, ngai nakojuge na bongo te. Selon Jazz, aza kaka censé te ya kobimisa eloko par rapport ya basentiment ya bato. Nde ye moko alobi wana, ekozala na ye mosusu film eza ajouaki la mosusu, ye moko apprécie yango te, mais aza na besoin babandela compte tenu ya temps. Film yango abandelaka ya Droit Chemin, ntango Droit Chemin ebimaki ya film de tout le monde. Ko nasilisi te, Vincent. Par rapport mpe ya emploi du temps na ye, par rapport mpe la mosusu ya calendrier na ye, mpo nga déjà na appréciaka baartiste bazala lokola na bamanager na bango. Oyebi exemple oyo toboma ya makasi, oyo Congolais aboma, oyebi ezala nini? Eloko Congolais asala to aboma wana, mais eza eloko ezalaki bien makasi oyo baartiste na biso nyonso faye balanda lokolo wana. Ezalaki ya nani? Coaching ya David Monso na Fally. Oyebi soki mpenza bolingo oyo la mosusu David Monso azali nango mpona artiste na ye, produit na ye Fally, soki la mosusu tozwi lelo, tozwa ata moto lokola Papa Chéri, azwi la mosusu moto oyo aza matata bongo na production lokola David Monso, artiste nyonso aza nde na poto bazalaka mana nde manager na artiste na ye, manager na artiste na ye mosusu, bato bacalendrier bando ozala respecté. Bamusicien ebele wana ka Fally te, bamusicien ebele bakomaka na problème ya calendrier na temps, mpo ani aza ye moko azokoka kogérer nyonso te, puis azoimpose ye moko nyonso. Mais so tokómi na mindele oyo bazalaka ke azo exige ke heure oyo 10 heures folamuka, heure oyo mini. Papa Chéri asala publicité moko ya Tigo, bato bakamwa ye e 10 heures moi Papa Chéri Tigo boye na boye. Mpo na nini? Amona ye pake, amoni makambo ndenge ekende, abimi na moi. Moto lokola ale mosusu JDT Mulopwe aa na moto lokola ale mosusu mwa David Monsoni mo oyo azocalcule lelo ainvitation eye, faut tokende bo, faut tozala na New York, faut tozala, omona babiloko ebele koréussir. Mais na motema mabe ya Congolais abomaka no eloko wana quelque part mpe esala lokola e emboîter les pas ya Fally Ipupa parce qu'il était bien coaché. Il faut reconnaître aussi que il y a David Monsieur Zaki qui n'était pas sincère envers Fally pour pendant que business na bango. C'était pas Fally. Non, c'était pas Fally, mais biloko yango mpe ekoma okota nango kaka na bantima. Eloko mosusu mpe kozalaka yo neti nga nayeba nanga ke baavantage na ngai ezalaka barégisseur, baavantage na nga na audiovisuel eza régisseur, caméraman, monteur. Bato na manka jamais na vie, caméraman. Régisseur, monteur, nakobebisa na ngai na invité, je m'en fous. Mais cameraman otya nga, nalati makasi na se présenter, baotala nga makambo na oloba par rapport à caméra, eke na montage, eke na faisceau. Sikoyo so bango baza te, ata ofai na invité, tozalaki awa ti tobanda ete poani po caméra, moto asimba caméra azalaki te. Avantage toyebi ke avantage eloko wana eza pesa moto eloko wana, bolinga te, bozobomaka Fally lokola lio mbongo fanda, tolobaka ke bakapashe wana bayebani na bango mpe te, me baoloba non, totala positif na négatif. Donc Fally azalaki na monso, ezala eloko moko boye, ezalaki epe banda opesa so bien moko boye na kini e tozela baimage ne, mpo biso tozali bato tobanda oyamba mpena baimage. Bakenda États-Unis, bazonga, feti moko ezalaki ekita mata monso boye, tapis rouge, banini basangisa, ezali basynthèse ya baimage, basangisa sangisa enosala bien moko. Omona Fally ko odela, bopesa bango conseil, baévolue boyede, boyebi ke moto na motu ezosimba, ata oyo aliaki ninga mutu mbongo, oyo aliaki mponi tomona ba on dit premier gaune na esepela orchestre wana, président na Les rares orchestre ebanda groupe et puis titre sikoyo bazalaka ensemble. Yo oza sûr te ke balianaka mpe bambongo, oza sûr mpe te ke batrikanaka, mais est ce okoyokango? Papa Wemba kuta kufa kuna mpe asoname, oyokaki oyo ebimaki, oyo alobaki so ezalaki awa na baorchestre kine, oyo abeteli oyo mpa na pire na ye ke ezali bo. Voilà, donc sinon, chers amis téléspectateurs, on va eza parmi Vincent mpo tosisa parmi babiloko oyo mpe tokoki kokondane ka Fally te. Mpo na ni film esalaki boye, ekendaki boye, peut-être ezali bacontrat na kala, il faut aluka mpe arenouveler bacontrat mosusu ya sika na bafilm mosusu ya sika, mpe monde ezo évolue, jamais akolekisa mpe eloko mosusu ya kala. Nayebi te, mais nakoteli ye te, mais naza na droiture ya bamakambo. Totikaka bato so baa mibale oyo ata kini ebeba nango, balingaka te, bamona motu balingani te, so motu oyo na oyo ezokende bien, otika bango. Voilà, totika bango, mais biso penza tolingi pena tomona, parce que moi je dis kotala carrière ya Fally Ipupa, soki lelo pena a se lancer pe na cinéma et oza kitoko, tomona pe après, parce que depuis Papa Wemba, donc ouais, donc ba Saint Capage déjà film ezoya. D'abord nasengi na merci, nasengi merci na bandeko tout nde bopesi biso siko confiance botalaka bafilm na biso. Merci, parce que dans moins de 3 jours to réalisé plus de 50 000 vues na film. Donc déjà pour na biso eza positif, parce que tout le monde pena ke message ezokoma. Merci, merci déjà, mais bon mesana déjà ba film monsieur ezoya ya makasi, ya makasi ezoya na La Voix du Peuple. Saint Capage pe a ko jouer na kati ya film oyo tozo tozo préparer les bino. Il y aura tant des acteurs oyo ba jouer na kati ya film na Jazz Kavulu pe alobi Jazz pe amoureux ya cinéma, parce que ngana pe na Jazz azali amoureux cinéma pe a rejouer et bon mona pe ba surprise des ba ba artistes et musiciens pe belé bo mona bango. Donc on veut un peu dans La Voix du Peuple, comme je dis toujours, on essaie un peu d'innover, on essaie d'apporter quelque chose de nouveau. Donc bon, remarquez que même ba film, même surtout ça là, toujours make up pour retoucher, ça dit to bandi histoire tout si si maman ça épisode tel rôle là, hein, peut-être dans tout le tout ça là makambo ya bien, ba histoire moko éducative ne botalaki yango. Donc balingi bamona artiste Fally Ipupa na scène a jouer, peut-être mpe akosepela na ye mpe atali mpe mission oyo amoni, ah, bana souci nango. Ok, Kapage, yebisa Vincent nde eza wana, biso tobeta biso mibale, totourne na misika fourmi mpo mpe atourne na ye. Naolela yango ezala jour wana nakotangisa même ya miso. Jazz Kavulu, un mot par rapport ya l'artiste Fally Ipupa, par rapport à tout oyo azosala, eloko oyo déjà plein plein succès déjà, bakoboya mais bakondima, 2 millions de vues déjà sur YouTube, c'est pas une mer à boire, eza facilité. Donc quand ndenge mabeka azodondama, un mot a Fally Ipupa na nyonso azosala, et puis baoyo ya yo nayebi ke président Adonis Ngamani ozanga te, sans oublier Echeveri Muzangu. Donc Echeveri Muzangu, Echeveri Muzangu, nayebisaki donc nde tosolaki wana, donc yo oza ya kati ya palais. Donc ntango namona président Adonis Ngamani, namona mama moko Echeveri Muzangu, donc big dédicace na yo. Voilà, Jazz. Déjà président Adonis Ngambani akotaka concert ya bamusicien mibale, ya Kofi na ya Fally, bango mibale kaka. Jusque là akotaka des concerts wana oyo azalaka l'aise selon ye. En tout cas Fally Ipupa, nazangi même maloba koloba, parce que nyonso asalaka déjà esepelisanga makasi, bien que quelques détails près, quelques détails près kaka un mot mosusu oyo ekendaka mwa bien te. Mais soki bafilm Fally ajouaka, à part Empire, baoyo mosusu etikali, so eza baproduction na ye moko, nayebi se esili kaka ya bafana, moto apekisaki te ojoue mabe, tika. Jazz, quelques dédicaces pour tout gagner. Donc amesana soki kotika ye eh, totamisi biso tosepela nango eh, mare donc eh, mare nana tika totala nanu prestation ya ya mobali na yo ndenge ekozala neti parce ebele badécouvrir Ferre na, na scène sikoyo aojoue yango bambote na ngai ebele napesi pa Julie Kitima na États-Unis, napesi vie na ngai Salim Kapesa na Londres kala trop te na kini na bankale ya Falos Makakila et merci na yo et vie na ngai Lema Puto Alpha Mazeya na Suède nabosane jamais et napesi susu Fita Ndudi Ndudi et bambote ebele et madame Owana Umba na Paris et na Iget Masela ya bango pe yango wana. Félicitations na Gala Galia Tita na bébé Warren et na banzi émission biso oyo et balandi yango avec ba attention ebele et Cheveri Muzangu na kobosana pe jamais ainsi qu'à Julie Kitima na États-Unis, Kelly Sharon Stone et na mama Bobila Dawa baza na Mexique balanda émission biso lelo et ça bango plaisir. Et puis na clan Fally tout et puis na mo Fally Ipupa et si je me trompe pas aux États-Unis et Azawa Azawa voilà et bon voilà quoi. Donc bambote ebele na bango. Voilà donc merci na bande retour bototali biso na ye na ngambo pe ya Cynthia Kapache oza na komono mo boye babengaka boye sur airbag voilà un mot par rapport ya par rapport ya iso tobeti tokoki bango mpe baza mwa problème no mwana aza malade, je sais pas comment, mais bazaka na Kim. Mwana nani? Biso ouais mwana isemirmi wana sikoyo tobomba yango mpo eza makambo privé. Wana eza privé. Voilà Cynthia Kapache, un mot pour na Fally Ipupa et puis quelques dédicaces. Ngai na osepela na nga kaka ke bonyoma wana version mboka mboka nde ka tolobeli selon ngai bonyoma version mboka mboka nayebi ke bato mosusu baloba o Cynthia Kapache wana azokotela Fally boye na boye fanatique journaliste fanatique journaliste mi journaliste pe azalaka pe na basentiment eyokaka pe banyoka lese ba cinquième race mais ezalaki nango kaka débat po tobongisa eza pe kitoko eza bien en tout cas tolingi pe tomona ba artiste na biso na mboka pamba pamba en tout cas battle wana pe ezalaka bien koto manix koto eloko esala biso bien parce que eloko mpenza nga pena na tomba amoureuse nango do oyo osakana te donc nazo kala te vidéo na otinda artiste nanga parce que so nazalaki la mosusu na wanshi na Gabon olingo mona pe journaliste gabonaise asali vidéo pour artiste mboka na bango atindi mais awa ekoma nango kaka tabu oyo bineli boye seke ozoluka boye te soki asombi vi nga ku nde naza bona koluka so bato basomba bavi wana nasombela Ferre nasombela bafali bavi po esala biso bien po ntango ba HRP bazomona ndenge kaka vitesse kokita mata zonga kuna na kosomba bavi na kotya wana. En tout cas merci na bao balandi biso on dirait na poto yango mpe nakala ba master te mais ba ex master na nga lokola banandine yano baza wana bamutubila bango kutu bakolo eloko ya kosakana te po mozona timba ba ex camarade banani su ba ex po bango bakenda poto bakoma ba ex po bango bakoma belge nga kutu française soki nini biso ba z na chaleur na Kin to supportaka mais na vitesse pe on dirait nga kaka nazala na vitesse makasi malgré Kin en tout cas ex copine na nga ote wana ex te wana zonga po atala sima zonga motu Arlette Moulwa en tout cas ça va ça va motema Jérémy Kazadi les mignons Arlette Moulwa wana mama ya ndako ya Jérémy Kazadi les mignons fanda na ngwenye umela libanga no ya kitoko na ex copine na po azaka moi tantôt plutôt er moko akendaka na camp ya benemi azongi azaka no na kati ya tester ya Nadine ya Mutubile mujona kolo bonyoma kolo eloko oyo po kala te wana boko comprendre que soda nda e Paris wana eloba nango na sisi te yo ozala na maba nga na obwaka kutu bata mbongo te mais bata ma epasuka en tout cas na sisi na ngai. Voilà. Merci Cynthia Kapache par rapport à Ndenge Tosololi. Merci na Hervé Ibwanga muta filmara film Avatar. Muke na pesa mbote maman présidente ya Fondation Fally Ipupa Munich qui est 20 000 tchèques place Rolandanga et puis na Molongani na ye Colonel Kiki. Merci na Hervé Ibwanga muta filmara film Avatar par où c'est ça yo caméraman assuré. Pas personne en Dembela. Fego, Fego ça va. Voilà. Par où c'est ça au caméraman assuré à Siraki Bilili pour nanga Vincent ezaki analyse tout ça qui pour na album et pour na single ya eloko yo dans le but ya Kobakisa mwa l'idée, parce que moto akoka aza te, bapesaka likanisi. Et quant à la Fally Ipupa, ayoka biso, soki akozwa lisusu likanisi akosalaka baremix ya banzembo, ameka mpe kotalaka na biso, peut-être ekoki koapporter mpe quelque chose de plus. Merci na bandeko tout botala émission oyo. Tozalaki na esengo oyo bozalaki vraiment ebele ya kotala mpe ya kopartager lisolo oyo. Mpo na nga Vincent, na suki awa. Tomonani prochainement, badifférentes show na biso awa na Voix du Peuple. Merci, bye.